tout est dans les bons, donc négocions mona kaneriti ma Congo. Tout est dans les bons. On a beaucoup de pays dans le monde qui ont un peu de soucis. Est-En-Bourg, la Bissau, au niveau il y a Rwanda où tout ce qu'on a fait un génocide, il y a 800 800 800 000 morts. Je pense au Burkina Faso qui a fait un génocide. On a beaucoup de chefs de l'État qui ont commémoré Mokolouana, Kolinda, Samaman, président, ex-président Clinton, Sassou Nguesso, puis des douze présidents africains.

tango nicolas sarkozy azalaki président ya france eloko nde alobaka na biso bozwa baminere na bino ba richese na bino bokabola yango na bapays voisin oyo boza na bango npays uh, uh, frontalier bokabola na bango barichesse ba na bino donk bango nde bazali derrière makambo wana ozomona baza baniti valeur makambo wana kolobela yango te ndeko yango moni chef de létat fachi beto na makambo wana bandeko balobaki o te fachi akei e boyi na boye radio rtbf ya e, belgiqe balobelaki oo no presidance ya e, chef de l'etat ezalaki wana ngai nayebisi bato nabe eza lokuta chef de l'etat koya na makambo a ndenge wana te lelo tosuki wapi bameme bato ya radio rtbf bayii e, kosenga pardon nan, oyu, bango, ba, donc, eh, nan, gaye, vraiment, na oyo bango balobaki donk mpo na ngai vraiment nakonsidere bango bazali baamatere ya surtout na makambo ya journalisme Comment vous pouvez ces informations vous allez en go sûreté donc euh, c'est un peu ça. À partir de Wanda, aussi comment on a présidé Beli Baye commémoré 80 quelques ceux qui 800 000 quelques personnes au Bakufo en Afrique ya

ce n'est pas normal. Tout le monde a 800 000 morts. Le président a plus de 12 pour la commémoration Mais si on a pris plus de 10 millions, que as 12 millions. Tu ne que le monde a, ça, non, a plus de salamité. considérer derrière la caméra. C'est un événement. Et puis, le chef de l'État, en tout tout il faut, avant qu'on ne Kambo, il faut qu'on une information, la source, mpo na komeka mpe kolobela likambo wana surtout na media na etandoike o te facbeto akendaki kuna te atikali kokende kuna te wana aza aigle amonaka na mosika ayebaideya makambo nyonso wana biso ezali kaka defendre le pays yango nde ezali kopréoccupe biso na république démocratique du congoe ey

Bazali Batomoko, ceux qui te jouent même mathématiquement parlant, soko qui jouent ensemble les bango Bazali a un, un a de deux au moins un peu ça bises au cas zéro. Donc niens sur Bongo Bazali que ça là on a bises au Bongo Bazali considérant que leur côté Bazali toujours les bongo tolo. Fernand Cameré, il faut aller bah il doit savoir que na 2009 motu oyo amemelaki biso m23 awa basine bacor ke apesa bango 300 km 4é oyo bazali koréclamer nyonso se joseph kabila peutetre ferdinad cambere aza na information te na 2013 meme bato bayei kosine acor na eh, mwana-mboka oyo ndeko na biso ya peperd oyo azalaki come Chef ou y a y a quoi, Kabila a désigné qui et puis président ex président Obasanjo a tourné qui bangou plusieurs fois alors vous avez qu'on signe à quoi Est-ce que vous réfléchir bien y a quoi à m 23 va réclamer 300 km carrés soit dix ans pour un bangou terrain de dans Kabul, à la Rwanda tant au Belgique à Kabo là à Charababorne bangou Bayebaka et puis Ferdinand Cambera il faut aller bangou le lot qui kabila tango azali kobenga ye moto oyo asalike alternance pacifique esalama na république démocratique du congo ezali e te kabila afait a sur pression populaire et politique oyo biso tosalaki kabila na pas voulu faire euh, euh, passation de pouvoir pacifique oyo e esalama esalama par pression internationale même nationale n na... biso bahie bon de pêche chasse ça pendant quelques mois on a, dit ça, un un Ferdinand a un Faire une Ferdinand le chef de traitement le bon au ministère intérieur failli parce que M23 ils allaient fouiller à Afderlo Bayaka en 2007 donc par moment ils comme mbilinga mbilinga dit linga linga de bahie théâtre n'a pas on a Kabila en 2009 et puis 2013 balobaki bázwwa parti ya este na biso oyo eloko biso tokotikala ata mokolo mokoaccepte yango te mwana mboka felix chisekedi alobaki yango lbi soki sage esengi mme motunaye akota yango mei ilfu mpe ezonga tout etandi ya république démocratique du congo ferdinad ambe resti valer ya banda n ya band mokilieband azn eoonda t aeeoesao Pour n'engager que n'azali que même le ministre intérieur euh, intermère ou euh, azali qui a assumé la fonction du ministère intérieur de copitier Kazadi. il faut qu'on radie pe le na qualité la qualité de parti politique dans la république démocratique du congo mais parce que pe perdé même azali na ministre groupe rebelle c'est pe perdé nanga pe arimaji pe bande de pe toyebisaka bango meme eke le6g auguster cabou ya mwana bute cingoma oyo azali liso ya mokonzi amboka le tréo défenseur makambo alobaki akozala profete lelo tomoni azali profete ndeko eriqe cuba oyo bakangaki adevoile makambo nyonso

santivaler motu oyo asalá papa tisekedi de son vivan kesona mereposa mpe ayei kowelela 50 oyo ye ageraka oyo biso tolingaki tozwa fati azala premiere ministre ye motu awelelango mwayi na mbongo azwaka pas kabila donc ndeko olenga nkoyzaantivaler bayei kotángela biso ndeko patien saiba oyo azalaka dj ya ojfrem bango nyonso bazali na cliki ya m 23 batangeli biso ndeko na biso clodey lubaya oyo banda mokili banda ye vi na ye lekaka kaka na traiso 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 kuna na ka nanga ka ka na kazumba place oyo ye azalaka comme fiefe na ye mboka na ye ata makadame ya 0 kilomètre ata d0 kilomtre kuna alobi ebele ya 10 mtre ya 10 pamba atikalak kosala yango te don ye avivraka kaka na traiso na traiso senati valeur ye yango moni azali koloba ya nyonso ke même moïse katumbi aza derrière makambo ya m23i ntango bakangaki ndeko na biso oyo ababwaka bwakaka na bamiziki na monduki na marsh bakangi ye o te ngai nazalaki na munduki te ansi de suite abandaki koseconverser nayam23 même baconversation eza na kati ya téléfone ndeko na biso wana oy ya moise katumbi escadela nazoboya otanga kombo na bango mpo na kopesa bango valer yo oyebi teke moise katumbi aya deriere makambo wana yo oyebi te bato oyo baza kuna bazali kocolabore -ko na moise katumbi epai wapi oyo bango babandaki makambo wana oyo omoni ya m23 jur oyo oyokaki reconciliatio ya grand katanga sejur oyo kabila abengaki bango nyonso ayebisi bango clair ndenge toza awa mboka oyo tobotolaki na maboka ya bakongolais babotoli biso yango toza na autrema ya kosala te ifou tosala effort toluka torecipere kongo ezonga na maboka ya ba m23 na maboka ya ba, baroandais oyo oh, nana yango ayebi yango te majorité ya bato wana bazotia makele s so, de roandais même nanga nationalité dee même bandeko wana nyonso ozomona so, o cambere ferdinad cambere bando oy banda na kongw ayo soyaka nkombo ya motu oyo ferdinad cambere tokokaka kaka bachibwabwa bamambweni bangimbi bamboyo ba vrai congolei bango wana sok oyokikak camberere wana elakisi rwanda yo so kombo na makambo o eleka te so de randas oyo bazali koluka kodesabise biso na mboka bazwa mabele ya teni na biso ya mboka bámema yango ya rwanda oyo biso tokotikala Jamais mon e, me ya, collègue si a accepter yango et nous savons qu'on lançait mes messages na bande de cannabiso y'a sécurité y'a beaucoup de cannabiso. Bissau célèbre à information célèbre à sondage ces gens là bah préparés complicité il faut en attendre dans tout cas nous sommes obligés à attendre complicité de cannabiso à braser ça sous après si yango côté à bas qu'on on engage à braser batonga place wana apesi bango koteya maluku braza, ba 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 na ngambo ya brasa barwa nde batonga wanazali na missio nini missio ya bango ezali batake o même moma selon bainformation toza nango bazwi 11 avion de chasse oyo bakofrape o meme moma bafrape kitona bafrape kanchachi bafrape goma ba... o meme moma mpo tozwa netikizunguzungu bango báprofite básala mosala na bangok baservice na biso bazalaki deja ya kotimba nde babimisi deja fo wana biso tozozela bango kongo eza ya bakoko na biso kongo eza ya bakongolei biso tosengaki nzambe te atya biso bakongolai tosengaki ye te tobotama bakongolai kabila na bato na yo alatisi babotine oyo basali afdele renove Oh baya kana nono na set na babotina mbula tumoni nanga na babotina ngolu ya babambula kuna na na este naba tuna ye bari majence si de suite c'est Joseph Kavila nanga tikimandefo car neng mona na, na Joseph Kavila tumoni batwe pe perdu kuna na 4m23 yango to ko senga na service ya sécurité bosala musalama kase surtout na ba frontières batou ba, ba umela umela na ba frontières aya depuis afdel depuis nonancete a tu es le local de Salaka. Non, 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 non. Ce n'est pas juste. Eh. Bissot Oyébi, Nathango, il y a le président de l'État. Mobutu je cite, Zalaka, trois mois, six mois, il a changé d'agent. L'agent qu'il Kou a n'a jamais. 20 ans, 15 ans, il a changé corps. Il a créé sa relation, il a créé tout ce qu'il y a. Il a ozali kosenga na minister interieur ministre interieur ndeko piter kazadi talela biso bafrontière oyo ya biso ya mboka bafrontière ezali liso bandeko wana bakreye basysteme na bango ya lokuta mpo na koluka mpe koluka kodestabilise kongo talela biso makambo oyo ms piter kazadi kolanda loyenge te sala mosala na yo biso toza na posa ya résultat Il y a le peuple d'abord et a à 100%. Tous ces gens-là, aux hommes ce sont des étrangers, des bah, rwandais, des bah, infiltrés, qui sont dans ya Congo. Il y a des gens qui ont au peuple congolais, qui sont vigilants. Tout le montage, il y a eu ça dernièrement. Oh, président Félix Tshisekedi tu qui dit qu'il y a eu un rwanda dans la commémoration de la mort de l'État dans Rwanda. kanga bango moko babimisi lisusu oyo te le secretaire générale asalaki kisi akangi chef de l etat oyo asali boye bamonte biloko na bango na baserce ya lokuta seion de montage ya barwande oyo bafungola bakonte ya lokuta awa na kongo mpo na koluka kodevier kodésinformer information réyelle yango tozali kosenga bino bozala sage kongo eza ya bakongolei kongo ezal ya bapaya te biso tokoki jamais mokolo moko ntango nyonso tosufra kaka rwanda wanda rwanda mwa pays moko ya moke tokoki kobeta yango na seconde me tala resistance oyo ye azali kosala biso ata mokolo moko tokotikala kondima akor oyo kabila sina na bango te eke apesa bandeko na ye barwande eh, 300 kmè carré tokotikala kondima yango ata mokolo moko te Nous c'est le Congo d'abord, au Zali, bas des pères et des mères. Il y a un senga qui, qui, dans le gens qui dans le le a dit qu'au Singa, na bas qu'on tient à Bisso, souple. Monsieur Moïse Katumbi a été un en chef, bon ouvrier ou Rwanda. Où il plus de 2 milliards de dollars. Voilà il y a dit qu'au Kabola na Bato, Il a posté 13 provinces, na Bisso, entre autres. a citons quelques provinces: Katanga. lwalaba sud kivu nord kivous baprovinse wana balingi barecuperey na maboko moïse katumbu yacye mbongo anger nde ozomona bato mosusu ono eh, biso eh, ilfo kaka tozwa so, guverner boye na boye po basala mafia na bango bazali kosala toyebi makambo nyonso bazali kosala tosengi na mokonzi ya mboka chef de letat faci beton fongola miiso seson de traitre trai. Et... meme na kati ya ansemblé nationale nayoki bandeko mingi babengi ngai mpo na nini soki bayokaki deja nayebi te mpo na nini camere alingai azala président asembl natinalnde toza boye ndeko na biso camere aza alye na biso m toyebi vi na ye état d esprit ya camere mobimba eza eloko ya kobombama bavérité 2e manda oyo peuple azali kozela makambo ebele na chef de létat soki ozwi motu lokola ndeko na biso camere ocye wana biso toza na mposa wana biso peuple congolais toza na mposa barevise constitutio par rapport ya makambo oyo kabila achaka come bagarde fou azala wana come d0 p toza na mposa constitutio na biso ezala na avantage ya peuple e non avantage ya baindividu yango tozali kosenga mokonzi ya mboka fachi beton tiki ganya oyo ya union sacré oyo ya ndeko na biso mboso kodia kwanga papa mboso yo oboya ye ndenge nini azali kotambola selon vis merci boku nde kaa na ndaki koloba mwana mboka en train de faire un podia à Rosalawana parce qu'il y a une vision de chef de l'État. Et puis, dans scène, il y a un 47 Tchingoma, chef, Augustin Kabuya le, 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 le vice-président de la socialiste internationale Zone Afrique. Il y a sincérité avec le chef de l'État. Il y a une vision de chef de l'État qui est Congo. Je suis en train de que gagner Wana yango isali priorité nabissot et puis n'a la zali député national il faut réviser constitution nous avons besoin d'arrêter monsieur kabila dans l'immédiat parce que c'est lui le problème en république démocratique du congo tout ce qui se passe mon frère laisse moi laissez moi parler mon frère deoka songo totikali ko étoufe ye te safque parti edesinaki mwana mboka daniel bumba comme candidat gouverneur de la ville province de kinshasa na komte ya udpes deyoka songo mpe ayaki ndenge balobi moto na biso ya udpes mei parti edesine ndeko na yo ya udpes oyo azali idpes lokola yo ndenge y alobi azali udpes mei pourkoi shercher toujours ya yoaka oka yokaka, yokaka, yokaka? seke oza na respect ya parti oyo ozoloba te kozali yango tosengi deyoka songo biso moko tosoutenaki yo avant même bas l'exécutif candidat Daniel Bomba. Toi yébissio papa, t'écannons nos distractions. tango moni parti désigné candidat manko. Tika ma cambozé belé royal. Oye ozo m'mawoneza distraction. Puis on a lancé appel on a ba député provincial. L'autre fois on a demandé au tribunal, vous savez qui était le tribunal qui nasi mangé pas y'a si vous si criez ça, Mandela, chef de l'État, tu vas être imbaptisé. Vous y votez pourquoi? pourquoi Parce On a la règle. Vous avez la Mandela. Tous les majorités n'habitent sur l'MLC, nakatiya, assemblée provinciale. Bon, ça la vision à Moçambique. La vision à Moçambique est allée, c'est le secrétaire général Dengre à choisir Muto candidat gouverneur de Colombie sur Daniel Bumba. Bon, votez-y. mokolo wana biso tokoya kotelemela bino wana liboso assemblé provinciale soki bosali errer bolala na kati tokomenace bino te eza vérité biso tokoloba kaka vérité tokozala wana mpo na kotala bino so bomeki fimbo oo bokozwa bokolapa mesage nanga suka eza kaka ke bopesa confiance na chef de létat faci beton euh, dex mandaoyo eza manda oyo bango bayebi deja ke d ans ya pamba faci beton abalola kishasa il, en fait. il, en fait. il y'a a go, bah y'a bien go. Y'a un moment manœuvre dilatoire avec Katumba, faillure ainsi de suite pour n'arriver pas au cambriement. derrière le chef de l'État et puis tu la vérité, rien que la vérité. La petite le président intérimaire du parti présidentiel CG Kabouya, le président de la socialiste internationale zone africaine. Oh Azali l'a le chef de l'État Otomoni, bah résultat toujours. ya resite 17, eh, e na makambo ne nyonso oyo asali yango napesi mboto na ngai mpana epi napesi nimero na ngai ya kontact oyo bato bakozala peutetre na konseil ya kopesanga to reproche ya kopesanga 243 81717 13 8170 1713 wana bokomeli mwana mboka fredi cameleon epi nabozani te dj pistise bonɔnge Oh y'a salut comme ça à chef de l'État. Oh bientôt là, tu as problème, on y'a production bas de l'année comme benga si Ndambu, pona na comme ça essaye, y'a production, y'a lingo d'or, tu vois les gens avril là bientôt là, pour so, production y'a lingo d'or, oh le fa depuis 1998, il est arrêté citer y'a on y va, na, 154, eh. donc, bo, so, go lingo d'or, on go on déconnaît bien sûr José Manuel qui l'a endeuillé donc pour les gens go calamité Mbote, peux si m'bote, le défenseurs du parti présidentiel, Patron Tchuka, Pasteur Ali 12 ans, et Cisco Ipanzula, les véritables défenseurs, les géniteurs des défenseurs Ongamoro Nasali. Merci beaucoup.